Ke ye mpe aza nango. Aza nango. Ye mpe aza nango, tolobaki. Yango mpona baoluka bachloroquine, babikisa ye. Babikisa ye mbangu mbangu. Aza nango. Aza nango. Aza nango. Coronavirus. Kocho, kocho. Aza nango. Bolanda monene te. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote. Bobomeseno vraiment, soki bomoni kaka Océan de la Presse ayeli bino, boyebi ete Océan amemelaka bino makambo ya bien, parce que azali ebale oyo eboya mbindo. Yango nazali koloba na bino kaka mama, kimia ya Nzambe Tata ekomela bino. Lelo vraiment eza émission spéciale, eza émission spéciale. Na kosala yango, bobomesano te, parce que lelo vraiment tokomeka koloba yango ngai na oyo boyebi bino nyonso, mokolo Kongo King Bukele. Ye mpe azali bongo molobeli résistant lokola nga, biso bato tondimi kotombola mingongo mpona mboka. Alors lelo ezali émission spéciale vraiment. Bandeko balandi, tobandi bamona émission King Bukele, tozali kokende mpona mboka. En tout cas lelo toza koanime émission biso mibale na kati Océan du Congo, parce que ezali émission spéciale. Tokende nano ya te, yambo okopesa bango balosako banini. Nalingi Yo nde pesanga na losako. Toza koanime biso mibale, nazopesa losako, kasi yambo ngai napesa mpenza losako, bozwa nano baimage oyo résistant na biso babimaki bayala ntongo kotolo kozwela bilo, parce que lelo biso tolingaka koloba bapreuve à l'appui. D'accord, station na baimage wana. King azalaki na bapompe. Lelo botala ndenge nini Félix aosakala biso ndenge na Kabila mpona kokosela coronavirus makambo. Tolekala. Tala barobinet, tala mai eza te. Bazwi mai, bakangi maboko, bokosokola na nini? Tala batuku ya mai, mai eza te. Congolais, mai eza te. Bakonzi ya ndenge nini oyo? Makasi na badécision oyo ekomatisa batransport, bokomona biloko ya pamba. Tozokende wapi na mboka oyo Congo? Ebongo bino bokokumisaka bakonzi, bakozwa badécision mpona esunga peuple. Peuple asala nini? Anyokwama te, peuple azwa maladi wana te. Te na ye atie bacantine oyo bato bakosokola maboko ota population, mais mai eza te, mai eza te. Sikoyo bolobake bakonzi ya boye baza souci ya peuple ya boye, ya boye, mai eza te. Sikoyo maboko oyo tosokola wana nini? Bakonzi moko na oyeba te. Tozwa bakonzi, totia bango wapi? Tia bango esika nini? Tokontinue bomona makambo eleka na ville ya Kinshasa. Awa na ye lisu na deuxième esika, bomona yango, mai eza te, mai eza te. Congolais osoba maboko na nini? Mai eza te, mai eza te. Bakangi mai, mai vraiment eza te. Bakonzi basala na bao volonté na bao, bakangi mai. Sikoyo tosokola maboko, toyebi te tosokola yango na makolo, tosokola yango na bandako na bango, to tosokola yango na bamai nini? Ok, mwana mboka, losako King Bukele. Congolais azokoka koboma bakonzi te. Tala coronavirus eye kozwa charge na ye. Losako mama Océan de la Presse. Balobi soki okoki te, benga corona, akozongisa ordre. Merci nanu na coronavirus, parce que na kokine awa azongisi ordre. Taka eloko ya pamba, nkombo ya pamba, baeglise ekangami. Ngano toyebi tozalaki na lutte ya kokanga baeglise oyo eza ya na inconscience, des églises inconscientes, mais lelo corona ayebisi biso résistance, bonyokama lisusu te, ordre ezokɔta, baeglise ekangami. Matondo na Nzambe mokeli, Nzambe apungu tulendo akongo mongali, parce que hasard na mokili ezalaka te. Babar oyo tobetaki tolo butu moi, bakangami nango na kimia. Kindumba to nango edimie, bozoba to nango edimie. Et puis bato baboyaka koloba, biso bato du jour, moye tolala nzala eza te, corona ekangi bango. Corona ekangi bango, bato du jour baobéir. Vraiment. Donc bazongi na makolo ya souffrance, babi souffrance nyonga biso e ngai. Mais eloko ya malamu oyo nazosenga mingi, losako soso azanga mino akoswa, mais utilise ata monoko na ye mpona kosala nini? Kose défendre, adoda ata. Vraiment. Biso oyo tozangi mandoki, biso tosali nini? Nzambe sunga, pesa bango coronavirus. Bango bato balie mbongo ya Kongo, bango bakonzi, mpo banda corona oyo ekoti, moto akisaso akufi te, moto ya Matete akufi, moto ya nini ya Bandala, moto ya Lingwala akufi, moto ya Selembao akufi. Or pasi eza mingi na Selembao. Selembao ti lelo wese ezalaka turke, wese oyo soki obwaki, ozozela oyoka son. So ekiti nde nini? Na Kisensu, tala bacondition bato baa kovivre na bani. Nzambe abi nalongwa na condition wana, tokende na bato oyo baza climatisé. C'est ça. Ye mpe aza na conora, baolinga oyebisa biso te. Ye mpe aza na conera, baolinga oyebisa biso te, baoboya oyebisa biso sur que panique. Mais Trésor King vous informe officiellement ke ye mpe aza nango. Aza nango. Yango mpona baoluka bachloroquine babikisa ye, moto oza na ye akufi. Desi natuna motuna te, nga na yo te, nga na yo tofandi boye, tosali émission, bobi yo oza nango, o moto na yo, cameraman na yo aza nango, akufi, bongo ngai? Aza nango, aza nango, bandeko. Aza nango. Aza nango. Aza nango. Coronavirus. Aza nango, bolanda monene te. Aza nango, balobi. Bolanda matama te. Matama te o, aza nango. Lokuta mabe. Botala, baza nango. Tika prière na biso ekozwi esika pamba te, baza nango, ndeko. Tolamukaka na ntongo boye, akufi. Akufi nango. Sikoyo tokoloba? Wa biso te, bato tobomi eske biso? Biso te. Biso? Corona. Est-ce bokanga biso? Est-ce boboma biso? Jamais. Yango vraiment nazoloba merci la jolie kiyedi, pamba te mwana mwasi wana ye alobaki na ye, alobi comment peuple congolais bafandi kaka bango moko, bazokoka kosala eloko te, mais coronavirus yango eye ekimisi bato nyonso. Est ce que ezalaki profit ya peuple congolais te? Tala, tobandaki koyebisa bino ete Nzambe asalaka. Tovandi nga lokala ntongo boye, o ngai aza na corona, oyo oza nango, bongo siko ngai kasi, bandeko, aza nango. Bolanda monene te, aza nango, bolanda matama te. Bapimeli biso mai. Aza nango e, bolanda matama te. Tolobaki lelo eza émission spéciale. Aza nango e. Kocho kocho, coronavirus. Mais baboyi koloba, bolobi ka ya prince. Yango eloko nga na kokamwa, batv nyonso ezoboya kolobela Congo, seki mpo bayebiki aza nango. Le problème ezali nini? Naoyebisa Bakongolo ebele, tozala fier, eza pamba te Nzambe alingai tozala babola, mpo ayebaki ke eloko ekoya. Amen. Ntango ekoya, tokotelema, Kongola ozala esu mobola te. Bango soki olandi bato ya minene, barechercheur, bakoloba nini? Babi ekoka température ya makasi te. Biso nde bato tozalaka na température, biso nde bato tozalaka exposé na température. Bango mituka na bango batia climatiseur ya likolo. Toi, augmente le climat, le climat. Je vais l'Europe, je vais l'Europe dans ma bagnole. Il roule en Europe. Il roule en Europe. Il travaille en Europe. Il travaille en Europe. Il habite en Europe. Il dort en Europe. Na biro na bango, c'est l'Europe. C'est l'Europe. Na mituka na bango, c'est l'Europe. Na biro na bango, c'est l'Europe. Il n'y a pas du Congo. Il n'y a là. Pas du Congo, vraiment, vraiment. Sur 100% ya vie na bango na moi, 10% ezalaka Congo to bakosa oyo toki osolola na peuple. Ok. 90%, nous sommes en Europe. Vraiment. Mais qui n'a pas allumé le climatiseur? Mais finalement, vous voulez qu'on finisse comme ces idiots, ces cons de Congolais qui sont dans la rue? Voilà. Ils sont pas cons. Ah, mais, Nzambe obi, naotindela bino maladi moko oyo bato baza na moi bazala protégé, mais bato oyo baza na climatiseur bazala protégé te. Soki batangi 4 décès nde tomonaki, po mibale bauti na poto, mibale baza na gouvernement. Na bato oyo bakufi te, est ce que nga na kati naza? Te, yo oza te. Kaka bâtonnier na médecin. Médecin, bâtonnier. Bâtonnier moto ya UDPS, médecin mpe babi moto ya UDPS. Moto akala. Moto aza moto akala. Ya UDPS ya kala, papa ya kala, foto na ye bomona. Kutu ezwi moto akala, kutu équipe te, eboyo moto ya sika. Namoni mpe bakomi. Basepelaka na liwa baninga te. Mpona akufi na corona, baconfirme bango mo, balobi yakola papa Mokendi, corona enfin. Basepelaka na liwa moninga te. Mais na te, peuple na ngai nde ekufi plus de 12 millions, 13 millions, monde elobela te. Elobela pe. Corona, monde mobimba ebomi kaka 10 000 personnes. Mais bagangi makasi. Bazo 10 000 wana bakufi mpe bipai na bipai, mais wana bakufa epai ya Congo yango moko. Congo ye moko akufi plus de 12 millions. Donc épidémie koleka corona oyo eza épidémie de nini? Kabichi. Épidémie kabichi oyo eleki corona, oyo ekoboma biso na nzala. Tala neti lelo bomoni baimage, mai bokangi, bobi tosokola maboko ntango nyonso, boyebisi peuple te ke tokokanga mai. Brusquement se lève le matin, mai eza te. Mai depuis sikoyo troisième jour, mikolo nyonso mai ekozala te. Mai batelabi te. Kuna mpe bazodesinfecte na kati ya mai to mpe bakosala. Maboko yango, yoka sikoyo, cope na bango eza cope na bato basalaka badesinfectant ya 22 oyo ekomi 5000. Ekomi 5000 francs lelo. Babike badesinfectant wana, tokosalela yango sa mai, tosalelaka yango sa mai. Ebandaki 1000 francs, ezalaki 600 francs. Tobanda avant makambo ya corona, ezalaki 600 francs, 1000 francs. Bango bakonza mboka babio baotiango 1000 francs ndeni biso tokolia te 2000. Oh, matisa, baosomba 4000, lelo oyo 5000. Le gouvernement ne dit absolument rien. Mais gouvernement koloba ni po ye moko akokanga déjà 3 jours, 4 jours. Donc lelo nde ntango akangi mai, ayebisi bato wana bobimisa 22 22 wana. Wapi po esilaki? Euti wapi? Mama. Mais ndeko, lelo mpe ndenge toza boye, bandeko na ngai, lelo tozoloba na biso, toza koanime. Balobi Jeannette aye na babiloko moko boye basali mpe na maputa. Alobi afacilité peuple congolais, basalango na mama puta boye, mais ye azoteka yango 2 euro. Alobi ekozala après 3 heures, babwaki na mwa kati ya mwa sachet moko boye. Mais mwana mwasi moko vraiment abetisi te makasi kobenga mama ya biloko na peuple basomba yango te, euti fabriqué ya bango. Tozala conscient, mama Oseya, nga na toza baconscient, toyebi tokosolola na bato baza baconscient. Euti na maboko ya nani? Ya Jeannette Kabila. Jeannette Kabila. Ah, Congo, congolais. Dollar aye nango déjà mpo ezotekama na République démocratique du Congo. Alanga nzembo Kofi alobaki bolingo ekomi lokola mikate ya mwambe ebimi na poche ya ndoki. Kowela kolia yango. Ah, zwa sikoyo, Satan asimbi mwasi oyo olingaka, oki okuta ye na ndako ya Satan. Taza bonzenga ndeye nini? Okosala nini? Okoboya Jeannette. Ate azalaki nango eloko ya malamu, mais lokola alati kaka nkombo ya Jeannette Kabila, Jeannette Kabila, bato oyo ntango ba 12 millions de Congolais, lelo toloba kaka 4 Congolais oyo na est ya mboka Congo, ce n'est rien. Soki motu bakufi 4, babi ah, lelo tokufi ku moke 4 boye. Kuna ezalaka plus de 4, donc bato bakufa plus de 4. Olie luka bamaputa ya oteka 2 dollar, akoma mombongo, aya kosala mombongo. Fe baluka biso solution, bandeko. Mombongo wana boza poison te mpe na kati mbala moko ya koboma peuple. Bakoluka baboma peuple Congo. Peuple Congo miso ga, peuple Congo miso ga, bakufa bango moko. Bosomba yango te. Bakufa bango moko. Liputa bosomba yango te, bandeko. Osi mokenzi lokwa basala justice no te, yaka kota na Konora. Therese Kapangala, kota na Konora. Likulula, kota na corona. Nani oyo, Gabi Mamba, kota na corona. Nani oh, Ngimbi, Fortina Ngimbi, kota. Defa Opaluku, kota. Obadi Moyindo. Kota biso mpe papa akufaka oyo babomaka ye ya nani oyo akenda ya nini oyo ya droit de l'homme. Shebeya. Shebeya, kota. Mamadou. Kota, bino tu wana bokota na corona. Tofuli corona bisika na bandako na bino. Bokotala baclimatiseur, biso tolala na moi. Tolala na moi na bamituka, biso tolala mituka climatisé. Bokota kuna. Yana biso ejili, oboma climatiseur ya mutuka. Boma climatiseur, papa. Ya biso maître Niko, boma, tobima na moi. Bobima na moi, bango bazwa yango. Bango bazwa. Soki maladi oyo ezalaki epa na biso, mais bango na babana ba bake basepela, bango bake poto. Enge ezala bopusana pembeni ya peuple. Nzambe basali bakasi ezala poto. Lokwa ye mpo na bango, mutu moko te apusana pembeni na bango. Bopusana te. Soki tozangi eloko ya lia, toluka biloko ya lia kaka na cité. Kaka na cité, kopusana te. Toyebi ndeni toolukela kala mingi te. Kala mingi te, tokopesa méthode. Po tolinga te topesa bino bastratégie boye na écran. Kala mingi te, topesa bino. On a à manger. Ezali ebele. On va manger. Eza na bango, tokozwa ngo kala te. Tozwa ngo kala te. Ezali bandeko na nga. Océan de la presse, mama, totala nanu yo loba vaccin. Bato bakufi ebele na Europe. Bon. Bato bakufi ebele na Chine. Bon. Bato bakufi ebele na Amérique. Bon. Parce que vaccin babanda yango na Afrique mpona nini? Yango tolobi vaccin na Afrique, bozwa vaccin wana te, surtout bapeuple Congo. Touti koloba bien ke Jeannette ayeli bino babiloko oyo tolobi sala mpe ya likasa, retour à l'authenticité. Loba Mobutu, ozwi likasa, omoni likasa na biso oyo totumbelaka maboke, ozwi likasa wana, papa, kanga makasa na mibale misato. Okangi bo na singa na yo na nsima mokongo, otamboli, ozongi na ndako, ekobeba te. Soki elingi mwa enyela mwa moke, opelisi kaka moto na yo, oniololi yango, oniololi yango, ekozwa mwa moto. Mama Befaso, boyebi biloko wana te? Marceline Fono, boyebi biloko wana? Biso toyebi. Mama Ajawa oyo ya te nyango yango bozwi biloko wana. Anita Babepo mpe ya famille, bokangami boye, otie mwa singa na yo, otamboli. Kotya biloko ya mendele te. Bomoni ebomaki fille mona Lemba, epreuve ane ntango topekisaki, baboyaki. Bomoni atie, ebomi. Biloko ya Jeannette azoya nango koteka te. Bandeko na nga, vaccin na États-Unis bazokufa, na France, na Italie. Lelo ndenge toza boye, balakisaki troisième lot ya bamédecin bauti Chine, bakiti mbangu su na Italie. Bandeko, mais vaccin bakende kopesa na Italie te, bapesa na Chine, bapesa vaccin na biso tozwa bato ya suka. Biso tokufi na biso mpenza te. Na corona. Na corona mpenza, neti baafricain boye ekoti nango, tozonga kaka transmission moke. Babanda esika oyo bato. Ti lelo moto no akufi te. Omoni, nalandaki mpe na Sao Tome awa, natali, namoni na nga balobi ekoti, me bato na bakufi. Bakonzi na bango baza motema malamu. Bakonzi, Nzambe abina bomela bango na bakonzi te, bazala. Mais sikoyo biso, ntango ekoti, Nzambe azwi kaka aza nango. Kolanda monene te o. Aza nango e, kolanda mabuti te. Yango bomoni ke tolobaki lelo eza spécial. Kolanda baveste te. Kolanda baveste te, yaya. Bakolata bantimbala, ekomisa bango minene mpo baza nango. Yango ozomona bamesure ekomi ya makasi. Bofandisa bango nzala, biso susu tomesa na nzala. Eki peuple congolais amesa na nzala. Bongo nzala jour nde tolia, totondi nde ekamwisa biso. Biso biloko oyo ekamwisa mokili te, yango ekamwisa biso. Le peuple congolais. Bosali marche, babeti lacrymogène te, bosoki Nzambe, Congo echange. Baboki lacrymogène te, eza normal, ekomo. Eloko oyo eza normal te, yango esalamaka mpona biso. Donc biso nde toza moko, tokolia, tokotonda. Mokolo wana ekokamwisa peuple congolais. Oh, lelo nde bapesi biloko, en fait tolela ndako, totondi e, mpo biso tomesala biso na nzala. Talaka, soki oye na mesa, okuti biloko, tuni leo fête. Leo fête anniversaire. Anniversaire nani? Le Congolais so amoni biloko ebele, fatula. Omoni mwa fruit. Na mesa, moni fatuna. Soki amoni mwa jus ou bien ata Coca, il faut ekamwisa mwana ndako. Ata bajus ya plastique, autuna mama lelo fête, mpo bango bamelaka yango te, bamelaka te. Donc sikoyo Congolais, nzala ekoboma ye te, parce que tosi togena na biso déjà. Nzala ekobangisa Congolais te, mais tolobi eza nde na baméthode mpo tosesa makambo oyo. Tozwa biloko na biloko na biso oyo. Bango nyonso oyo babotoli biso mikolo, bamatisi biloko. Biloko na biso tokozwa yango. Tolobi kala te tokopesa bino bastratégie. Vraiment joli kiyedi, on est ensemble. Kilame +49 boucle loko 9 mpekato kaka ndenge bino bolobaki. Alors biso toyebisi bino ke tolobi barésistant tozali. Yango bomoni tosali bino émission spéciale oyo Tolobela Mboka Congo. Lelo ezali spécial mpona kopesa bino mpe kotalisa bino biloko bokoki kosalela, oyo bokoki kosalela te, mpe koyebisa bino ete baza nango déjà. Donc lokola baza nango, bolandela bino santé te. Bakomi koluka bachloroquine mbango mbango, et puis bokeba, bakomi komelisa bino na nko. Balobi Congo bolola citron, ça tue. Est-ce batokisaka citron? Na kambo likambo yango. Bandeko na ngai ya Congo, kala mingi te na kosala émission moko, expliquer bato ndenge nini kosala Kongo bololo, inconvénient nini, ndenge nini komela Kongo bololo. So na sisi wana mpe na kosala émission ndenge nini kosala. Ndeko na ngai, depuis nanu na kati oyo te, depuis biso tobotama, toyebi Kongo bololo batokisa yango na citron te, ndeko na ngai. Yango tokende malembe. Kongo bololo batokisa na citron te. Toza na biloko oyo okoki kosangisa na Kongo bololo. Eza mopeshipeshi, eza matambwa na Kongo bololo wana okoki obalisa yango mpo basalaka yango. Mpo babalisaka yango. Oyo wana nyonso, moto akosa yo te. Ata kotokisa citron na bulukutu, yeba ntango otokisa yango na biloko eza na poso ya citron, ezosala nini? Ezobima, ezofanda. Ezovanda. Il faut kolongola citron wana. Citron eza, osali bulukutu na osali sinda. Ozwi citron, ofini mai na kati. Ofini mai. Ou bien okoki mpe kozwa citron na yo, ata otia yango na eau tiède, otia yango kuna, evandi. Ndenge ozomela mai ya moto, ndenge balobi omela, sangisa mai ya moto na citron. Kotokisa te. Ndeko na ngai, kosangisa te citron na yo na nini, Kongo bololo. Kongo bololo eza mabe ta nde bobebisa réputation ya Kongo bololo. Boli bobebisa Kongo bololo, ezoboma. Kongo bololo eboma te. Oyo ebomi bino mpona nini? Bosangisi yango na citron. Nani apesi bino méthode wana ozwa citron, osangisa yango na Kongo bololo? Citron nanu yango moko, soki omeli kisi ya mondele, okoki kolia citron te. Ekoboma yo. Ebongo nani ayebisa yo ke bakisi na biso oyo ya bokoko ezalaka très efficace? Ata olenga diadia, okoki kolia citron te, okoki kutu komela Sprite te. Basicron ya mindele, mpo nga namona liwa ya moto ameli ngadiadia, akoseli liboma, ameli baSprite wana. Eh, avocat na kufa sur place. Ngadiadia oyo aza na bololo. Eh? Na citron eza mabe, ebongo Kongo bololo, ah bandeko. Bandeko na nga, mpo nini bozotinda bino na liwa boye? Kongo bololo, tokisa yango, bobomesa. Wana bourgmestre nini atinda? Mela nani atindi bino bomela yango? Moto alobi na bino bongo, ye boko Kongo bolola citron ekobotela ye na mawa oyo epesi bapeuple Congo. Bazolinga koboma bino noki mpo batanga to ebele ya coronavirus. Donc ndenge tozali, ayo kokufa te neti ya mwana mwasi wana. Bandeko na ngai, naza koyebisa bino, bokoyoka lisolo yango ekobetama. Mwana mwasi wana akufi na coronavirus te, mwana mwasi wana akufi na étouffement ya bacache-nez, akoki yango te, ebomi ye. Balingi babakisa to likolo na ye. Bato ya sucre, bomela Kongo bololo te. Bomela Kongo bololo te. Mpona bato ya diabète. Donc nakosala émission mobimba oyo nakoexpliquer banani basengeli bamela Kongo bololo. Bana ya moins de 10 ans, bopesa bango Kongo bololo te. Nakolakisa bino eloko nini bokopesa bilenge na biso mpo bakola malamu. Ah, baza nango, bolanda baveste te. Vraiment, tolobaki lelo eza spécial. Tokenda biso na suka mpona koyebisa bino kaka ke tala peuple Congo oyo bazali kokangela ye 3 jours, ekomi lokola jeûne. 4. Donc ndenge bakangi, ndenge bazokanga biso lelo boye, samedi, dimanche, lundi, mardi, bafungoli mercredi na jeudi, vendredi, samedi bakangi su, tozoki su na kasho. Donc ndenge ezala, tokomi mpenza bayekoli, badisciple, tozogêner. Nani abomeli biso Yesu? Pilato nani oyo azolukisa biso? Mais ye wana. Po biso tokangama. Kasi ye wana. Est ce que bakokofanda na bandako na bango te? Bango bato bavoyage, batika biso na kimia. Bango wana ko lokola bamoni mpasi ekoteli bango, yango balingi banyokola. U tosala bango eloko moko, biso tovoyagea te, tozwi bango biso moko na force, toke kotika bango ata na Maluku. Bango bato bavoyagea na babana bango, bofanda kuna, bokabola maladi bino na bino. Biso botika biso na kimia, tolia na kimia, tofanda na Vraiment, bandeko balandi, ndenge nalobaki, lelo eza spécial mpo ka to expliquer bino. En tout cas, bokeba na biloko ya Jeannette. Baoyo mpe boyebaki te, bosi bosombi yango, bokeba, ezali ebele na kati ya mwa sachet. Bayebisi bino après 3 heures bobwaki yango. Ezali biloko euti fabriqué na Rwanda. Boyebi ke biso na Barwandais bazolenga biso te, mpe boyebi ndenge nini baza kointoxiquer virus oyo ekoma koboma bino na bandako. Yango balobi boyoka nzala, boyoka pasi, mpo ntango bokoyoka pasi na bokosala. Mais biso toyebisi bino, c'est la fin de toutes choses, kala te. Est ce que bokoyoka. Tosukaka awa, mama Océan de la Presse. Babi bato babima te, bajournée yango mpe eza férié payé te nde tomonaka. Sikoyo bakolo lupango, problème eza bakolo lupango bakosenga mbongo ya suka mwati. Bakolo lupango mpe bazolanda te makambo baosala biso. Bakolanda, mais bakosenga kaka. Yoyebi bango mpe na basalaka te, bakoma kovivre na bambongo. Na bambongo na bango ndako, c'est ça le problème. L'état ta alobi ke non, l'état ta alobi ke non, kolo lupango kosenga mbongo te. Yapesi kolo lupangu nini? Nini akoyebisa kolo lupango? Kolo lupango azongisela bi babriques na ngai natongaki. Bamama wana ebele, bamama mibali bakufa, batika baoka bamapangu wana, baliaka kaka na mapangu wana. Siko bato oyo bakofuta, omona nde bato bakozonga na bandako ya baparate après. Omoni ke côté moko mpe ke esengeli biso barésistant boza na Poto, bocomprenaka biso barésistant toza na Kinshasa. En tout cas, directement ou indirectement, na lancer message epa na bino kaka ndenge bokozwela yango. Ndeko na biso, tozalaka bato ya lolombo te, tozalaka mpe bato ya pasi te, mais botalaka sikoyo makambo ezokomela biso. Ezali nalobaki yango balakala, baza koaffaiblir biso bato oyo totie mutu na biso mpo bakata. Vraiment, tokomi na suka. Dacosta, maloba na biso ya suka yango. En tout cas, bomekaka kosunga biso, bozali ebele, bokoki kolobake botielaka biso ata mwa épargne moko ya 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar na chaque fin du mois. Olobi bosunga ata babiso, olobi ke te totindeli bino ata mosusu barésistant ata 1000 $, ekoki kokwela biso. Dosta azwi ta mosusu mwa 200, Niko Mayengele azwi mpe mwa 200 na ye, King azwi 200, ngai azwi 200, Jules Mototo azwi mwa 200 na ye. Esali esungi biso mpola nini? Tofutaka mwa bisika oyo tozali kolala mpo tozwaka mpe makasi ya koya kodénoncer bainsanité oyo. Nautaki kosala émission moko na ndeko moko, mais bomoni ke na chaîne na bango wana balobi na bango bolongola émission ya mwana mwasi wana, mpo na chaîne wana bokoki kotyanga te. Oh. Oui. Ndeko ya mwasi. Ndeko ya mwasi tosalaki na émission epa na wana. Nani asengi balongola? Soki bayebisi chef na ye, balobi il faut longola. Bomoni ndenge nini bakoma koboya biso? Nauti kosala émission mpo bamoni ekoti, nalobi makambo ya Zoe, nasali prière, et puis bamoni ke prière wana eréussir, corona ebandi kokende na ngambo na bango. Baoblige patron ya chaîne wana, balobi longola mwana mwasi oyo et puis asalaka émission na chaîne na bino te, parce que tolingaka ye te. Bandimi, mais faut otanga kombo ya chaîne mba moko. Mais chaîne wana eza Congo Live, Congo Live TV, Congo Live TV. Bomoni ke eza na bachaîne oyo lelo bapatron na yango bazali mpe bato ya bato mosusu. Donc tozokende mpona kosensibiliser, komobiliser, mais na chaîne na bango baoblige bango balongola émission nga nasalaki mpo na dévoiler makambo ya Zoe. Nalobi prière ke ezo bakonzi. Tosukile biso awa. Nzambe apambola bino bato bolandaki biso. Malobo mboka yo papala. Ngai mpe nasuki awa. Bamama, ndenge mamose ya alobi ya biso ya pasi, corona pasi nabi na temps oyo nde tokoki kosensibiliser bato makasi, mpo baboyi basensibilisation. Nayebisaki ndeko moko abenganga na biso, soki tozwi ata bakasi ne oki, opesi moninga, opesi eka, oyebisi tobima tosenga badroit na biso, opesi, olobi maloba ya monoko. Ntango moto aza na nzala, bayaka na opesi ye lipa, na nsima oteyi ye. Bolinga te topesaka maloba likolo ya nzala, mpo ekozala na effet moko te. Wana ezalaki maloba suka na ngai. Bayo na bino nyonso vraiment, tika émission. Baza nango. Baza nango.